Nesi Karine Mokonzi aza aza mutu moko boye mpo na nga namonaki c'est comme ça kaka na problème ya mutu. Ah, problème mutu. Oui, komona ba fille wana boye moni ba biloko mosusu ya moni mwasi mosusu omona oleka na TV ameli ba biloko ya mabe tout ça neti miloko ya Karine aza fille moko boye nga mpo na nga namonaki c'est comme ça kaka na problème mutu ya mental. Asala nde ba mission basila ba tilapia baza ebele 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 soki on attend wana te. Asala biso promotion na ndenge Vincent bazoboya Karina ba Ken yo poza d'accord. Oh mais yo osala biso promotion na ndenge nini? Ba chroniqueuse. Non, toi na posa na été, aki osala yango tilapia. Ba osala yango ba mission mosusu ba sila sila wana. Asala biso na ndenge. Ane fallait alobela mama fallait te. Akolobela yango na en fait akolobela yango na. Penda akolobela ta ki chroniqueuse ana droit te. Ye akolobela biso te vi ba mambo asala. Ba yana ba yana problème akana problème mutu. Michel Roy Fally ba image ezali ba video ezali et soki kadi afali afingi Koffi Olomide na TV ozo comprendre neti ba débat na mopao ave na biso tokoki jamais kozala conquérant na ye ozo comprendre parce que aza ve na biso biso toyebaki Fally tout banini par rapport atravaki na quartier la te donc biso ba débat na ezalaka te toate lokola ba artiste mosusu musique yango osimba te kofinga ba mikolo kofinga ba ventone bamasa na ye tout ça amonaki azokende na kokufa musique esili atali te nazonga nsima mais aya deya trop tard mpo bamisusu deya badusoli trop tard trop tard esimba ndenge ni papa omona fo basala mama na délivrance parce que ntango basala na délivrance to wana seke eosimba te ata obeti musique yango ndeni daya bamusike yango kutu wana bamusike ya bapetit gamin bamusike moko boye donc oyoki test ya nzembo boye nzembo epola oke concert boye concert ya 20 dollars asali polele donc yomonaka ye mambo esimba te. Epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi Nzambe mwena mama soki olingi base awa te Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba eyokani ti na mira ba voisin oui ba voisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle vous nous captez en ce net moment. Bienvenue dans votre émission, et faut plus, vous le savez, cette émission est la socio-culturelle qui est là pour parler de tout sauf rien. Mesdames et messieurs, dans cette émission, vraiment, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ces messieurs au nom de Abdoul Ilafa, vous le savez, soldat Fally Ipupa. Ces derniers temps, c'est lui qui chapeaute par rapport des news de cet artiste Fally Ipupa. C'est avec lui on va essayer de parler des programmes des Aigles Fally Ipupa. Restez connectés sur Congo Victoria pour la suite de cette émission. Laissez-moi remercier notre équipe qui travaille vraiment fort au moulin. Merci à vous, Guissolo, qui est derrière la caméra. Là, je vois encore elle, le prof qui contrôle la machine. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je vois Evariste Abdallah, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, Ronsard Massamba, qui me suit depuis Boston. Mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, archevêque Le Bobo, Zéro Fénéa, les seuls et uniques opérateurs économiques Moko, Autotikal en Afrique centrale. Là, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferrego, la jeu de Nias pour clore. Maman Chouchouna Tati, la vraie, vraie femme d'affaires depuis Paris. Lorette Compressor, Nassi, Nassi V12, hein, qui me suit depuis quelque part pour clore. Maman Paradis, Souci Balantor. Guissot le fond, la biso. On va essayer de parler avec ces messieurs. Bonjour, il a Abdoul. Ouais, Amiral Chamala. Bonne santé. Ouais, ça va, qui t'aura suivi, biso bana aigle, t'aura dia kitoko. Sauf qu'internet, ça va beba. Bon, moi, ma batement, boy, ba makele, ebele, mais musala moins, bon. Sauf que ceux qui parlent, ceux qui parlent, voilà, voilà, ba locaux, tu comprends? Surtout, tu la TV totale, la grandeur, la couronne, artiste, c'est chose en anglais. Vous comprenez? Donc voilà. Sauf qu'Internet, ça va manquer d'un mais maintenant, c'est un ministre, ministre à presse. Ah, média. Patrick Mouyaya. Mouyaya. Voilà, donc il faut quand ministre jeune cette fois-ci, tu s'appelle quand même. Voilà ma vena, voilà mon président. Voilà mon mouvement ya ba rep. Mona Kabuya bo arrêté. Patrick Kabuya, donc voilà ma vena là. Sauf que tu aussi on a kanga ba chaîne mususu parce que YouTube ngo mabe. Na ba chaîne mususu ba mo sala ba chaîne na pona critiquer ba tout donc YouTube baby. Le va lancer la vena nga Patrick Mouyaya donc. Contrôler ba chaîne. A contrôler ba chaîne parce que ekomi bizarre, ba mususu nzala leki, otala ka pona zo mbongo, mona sala mabe za na sala mo chaîne mo boy tout ça. On se comprend, maman ngo bébé za boité. Basaki bavie na biso bakeni mpe na babandi YouTube ezalaka boye te, mais alo YouTube ebebi na motu mosusu ake nzala epa na bango, donc roli eza te. Famille likemba atali kaka nabeta mwa YouTube mpona luka ta mwa madeso ya bana. Merci, merci beaucoup, Ilaf Abdoul. Voilà, mesdames et messieurs, allez comprendre, c'est lui, Ilaf Abdoul, l'image valable ces derniers temps de l'artiste Fally Ipupa Aigle au séjour à Paris. Boni, du Cap la merveille, instant Paris. Ouais, d'abord, on appelle Mobutu, l'empereur 4K. Miso atika musique ya Congo na des fois après 10 ans, musique ebetaka na poto te, mais grâce na ye tomona baorchestre mosusu esilaki, ekufa, actualité ezalaka te, bamoluka baki epoto. Donc l'empereur 4K Fally Ipupa Dicap la merveille, motema ya nana ketchup, bafana, grand prêtre, mais la première dame de la République. Donc bisika aza na Paris, napesi ye bambote ebele. Donc presse aza normal, sauf que moi tour kaka papa yo oyebi biso baactualité ezalaka ebele ebele, donc c'est un peu ça. Abdul, quand on a commencé, tu as le nom de l'artiste Kabouya Ozalaki, l'un de votre animateurs oyo depuis Fally temps akenda concert New Arena, akima atika na poto, mais vidéo mo ezocircule na petit sous temps talango esali moi pas un mot par rapport, c'est-à-dire que artiste na bino aleka na F victime ya Fally Ipupa. Mais Kabouya aza star, parce que moni biso na Air Victime toforma bastar, tu comprends? Biso artiste eto aleka na Air Victime azalaka déjà star. Kabouya déjà aza star, aa na mikili. Bon, bamambo wana, malgré vidéo wana nalandaki ya mobimba te, mais bon, wana nayebi eloni na koloba te, parce que eza basentiment na ye na mwasi na ye. Eloko neti nga boye na madame na nga, bapublie biso photo moko nini, otuna bato nde nini. Mare azwa publie ne kaka. Ah, bon, wana basentiment na bango, ozo comprendre? Neti na soleil lelo na ntongo ayebisi nga bi: "Ah, Abdul, na comprendre te, bayibaki nga tiombo." Ayibaki tiombo? Ayi, bayibaki tiombo. Tosololi lelo na ntongo, abi bayibaki nga. Otala boye, Kabuya mpena otane tiombo, bando filme, donc bafilme ya otala aobouche etolomo. Ye abiki bayibaki etiombo, wawaselo ye nabi: "Ah papa, boye bayiba tiombo ndene ote nayebaki te, nabayaki mwa trop banini par rapport." Nabi: "Bon, makambo wana olobela yango trop te, parce que eza basentiment na bango." Ozo comprendre? Voilà. C'est important parce que aza ndeko na yo, même ozalaka compagnie moko, mais ateya chemin ne yango tonga toka mwa avis no par rapport ya cette vidéo. Ouais, kasi yango tuningaka kasi te, yango nayebisaka eza point, en fait eza sentiment ya ye na mwasi na ye, ozo comprendre? Parce que ti vidéo wana ekomi bongo, bato tu batali yango, donc eza sentiment na bango. Ngai elo na koloba eza kaka mbasima nde kosala yango bongo, eza faux. Soki ezalaki bayibaki etiombo ya solo, bon, wana mabe na moto apublie, mais soki ezalaki nde mo alobi bongo, bon, désolé kaka mpona ye. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Salut-moi bien, salut-moi Sony, bien sûr. Nous sommes déjà habitués à voir des choses pareilles, mais bah, habitués à rater, non, comment on a bêtise, bah, s'habituer à rater, non, on est là au moment oyo. Toyebi ces derniers temps bana basimbaka tshombo, komona biloko bongo, ça fait pas bien, mais je suis un artiste oyo toyebi, il prend trop, mais ça reste un conseil, frère, biloko wana c'est pas bien. Toferme parenthèse, on peut pas marteler sur ça, c'est juste un point par rapport à notre artiste Kabouya. Il a fait Abdul, tozongi pa Fally Ipupa. Boni bapréparation ya rêve, bamise batikali kini, évolution ndenge par rapport toyebi artiste aza so na studio, azoprépare bwaka eloko, bato bacomprendre te. Fally Ipupa azobetaka betaka bato enene, eloko ezosirke, banzembo ezobeta, mais toki susu artiste aza so na studio. Bon, amiral, omoni nga so ya minga boye, il faut tikela nga te oloba, parce que nga naza soldat, je suis un warrior. Soso naoleka na TV, toutes les communautés warrior balanda nga, ozo comprendre? Parce que eza na artiste moko te na Congo aza na communauté bafanatique baza bien organisé lokola biso bawarriors baya te. Ah, c'est vrai. Ozo comprendre? Bablom ntango toloba, faut tozalaka na maturité ya oloba, parce que moto mosusu omona oleka na TV, aloba ba n'importe quoi, c'est artiste, tu vois? Michel Roi Fally, so ozalaki na bapays eza développé, aza motu moko boye, ntango otanga ata komoni na TV, faut barespect ezala, tu comprends? Il est grand. Oui, parce que bamama mosusu Fally asali na Congo, toninga olobela yango trop te, parce que emoni biso badébat, bapolémique, tokipa yango te, tu comprends? Parce que artiste na biso mona oye mona aza wana nanu akipa wana babiloko wana te. Donc c'est un peu ça, sauf que yo oyebi biso baactualité ezalaka kaka nde ezalaka kaka tota kobeta tokos de bino mo bomona ekangi. Donc partout ozoleka oyoka bamigrant des rêves, bamore et tout ça. Donc voilà, après ezala na poto, bamamu te ezala normal. Tu peux dire quoi les gens qui disent Fally ba chanson featuring trop ezokanga makasi par rapport ke ya ba chanson oyo ayembi ye moko? Non, omoni nde tozalaka boye, omoni neti Tokos de eza normalement album oyo prise abetaki na bato la, tobenga yango na tobenga yango featuring na français, tu comprends? Album juste na ba featuring. Voilà, nde tobetaka Tokos 1, tobetaka Tokos 1, tobetaka su Tokos 2. Donc eza eloko moko boye, banzembo eza ebele neti Amour. Amour tobeti wa featuring te, mais hymne national oleka na babar tout partout, Amour ezobeta, ozo comprendre? Donc sauf que mutu na mutu aa ndenge nalobelaka, mutu mosu omonaka oloba na ndenge moko ya sentiment, mosusu mpe alobi na bandenge moko ya mabe. Bon, ndenge motema mabe. Po musique ekoma otambola bongo, yango ozomona baartiste mosusu bazoprogresse te, ozo comprendre? Obeta musique esimba te, faut ozonga village ososola, ozo comprendre? Par rapport aki motema mabe, Fally no omoni wana aza na poli devant vene Koffi Olomide, mais baartiste mosusu baboya ve na biso Werrason. Ya ba malédiction elanda bango ti lelo, musique esimbaka te. Ozoyemba, bato baokipo te, baconcert ba 20 $ na chetema mpiaka. Tout ça, c'est malédiction. Bakompanaka, tofingaka Wenge, mais loko moko nabetela baya ya Wenge. Talaki ingratitude ya moni classe eza bien. Moto mosusu omela diamba na ndenge mabe, mais oloba babilo mo na ndenge mabe, ofingaka ventoni, mais lelo koma oluka ventoni obeta na featuring. Mikolo mpe moto ezopela makasi entre Koffi Olomide na Fally Ipupa. Fally aza omoi, Fally nde omonaki wana, Fally. Mikolo ça marche pas. Misala oyo Fally, baimage ezali, bavideo ezali, esoki adi Fally afingi Koffi Olomide na TV. Mikolo tozomona bureau, tomona Merveille Ramo, Koffi Olomide, tozomona moto afali oyo nani, le nom m'échappe encore, Fiston Koloke, des émissions de crash sur Koffi Olomide, ezopesi opesi mbwa mbwa boyi. Oyebi, le problème, c'est quoi? Omoni, kofingama na TV, baartiste bati neti ngani na oleka bifala atininga te, naloba mamsela point de vue na nga, tu comprends? Ofingi, non, ça n'a rien à voir. Voilà, atinda ana te wana te, ye ana te arrive babeta bafeaturing na ye na balil Wayne, arrive abeta bastade de France nekala te, tobuka yango so après Bercy. Ozo comprendre? Ye arrive babilo ya minene, ye ate loko balida mosusu arrive babeta basale mwa mike. Ozo comprendre? Ye aka bongo te. Fiston Koloke a craché sur Koffi et Mara Fally pour Non, Fally atindaka moto. Merveille pe koto a craché sur Fally. Soki Merveille osala yango na ndenge na ye wana, etali ye, mais sauf que biso nde tolekaka na TV boye, Fally akotinda motu jamais afingama na TV, parce que ye moko komona no baza artiste moko boye ase respectaka, parce que même artiste ebele base respectaka te. Ozo comprendre? Artiste mosusu omona asalaka uniquement groupe ya baninga bafingaka bato. Ozo comprendre? Mais ce que biso non plus, ozo comprendre? Donc l'idée na biso aza na batemps wana te, sauf que Fally jamais atikala omanke Koffi. Yango moni Nzambe apambola Fally, musique na eke liboso mpo aza respect devant bamikolo. Ozo comprendre? Yango moni bamne to ezokende, ezosimba par rapport nde ezalaka, tout ça. Ozo comprendre? Neti badébat na Mopao ave na biso, tokoki jamais kozala conquérant na ye. Ozo comprendre? Parce que aza ve na biso, biso toyebaki Fally tout banini par rapport atravaki na Quartier Latin. Donc biso badébat na ezalaka te. Toa te lokola baartiste mosusu, musique yango osimba te, kofinga bamikolo, kofinga baventone, bamasa na ye, tout ça. Amonaki azokende na kokufa, musique esili, atali te, nazonga nsima, mais ayade ya trop tard, mpo bamisusu deya badusoli. Trop tard. Trop tard. Esimba ndeni, papa? Esimba ndeni, hein? Alors wana ti yo bayebisaka oke amiral, mpo progresser na vie, faut banga mama aboti yo jusqu'au manquer mama bino. So déjà mama aloba, abimisa deya bamaloba mabe envers yo, ata osali tout, esimba te, mo basala délivrance. On se comprend? Nzambe pene ya solo, le roi bapasteur na biso pena Thierry. Oui. L'homme de Dieu. Oui, omona, faut basala mama na délivrance, parce que ntango basala na délivrance to wana, seke osimba te. Ata obeti musique yango ndeni, daya bamusique yango kutu wana, bamusique ya bapetit gamin, bamusique moko boye. Donc oyoki teste nzembo boye, nzembo epola, oke concert boye, concert ya 20 $ asali polele. Donc yomonaka ye mambo esimba te. So nga azalaki na place na ye, na nga nakota ata jeune, Nzambe alimisa nga, natubela, parce que musique esimba te. Ozo comprendre? Parce que Fally aza bongo te. Fally aza bien éduqué, aza artiste oyo asolaka bien na mikolo. Ozo comprendre? Voilà, c'est un peu ça. Donc biso badébat na tolinga olobela yango trop te, parce que biso tokande na posa bato balobelaka makambo na biso. Merci beaucoup, Ila Fabdul. Ila Fabdul, mikolo moto mozopela awa entre presse bana Fally Ipupa na notre sœur Karine Mokonta Baron. Depuis asalaki intervention, makambo etoleka Niki na Ketchup, il a parlé que Niki akosa bato na zemi te, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça là oyo créa moto. Lelo oyo Karine, ces derniers temps, commencé ba vidéo, omona tende ma Fally azobina, parce que auparavant ezalaka te. Mais Vincent Aken basamo ebele, bathierry, tout tout tout, okaka bademer tout, bazala pour Fally Ipupa, presse Fally Ipupa, balingi te Karine Mokonzi alobelaka mamba Fally na nyonso asala. Soit disant Karine asurnommé Fally Ipupa tantine Fani, azalaka mosika ya Fally Ipupa. E mon papa, ça, est ce que na nyonso oyo Karine asala, soki lelo pa mo défendre Fally, est ce que eza mabe to presse Fally akini bakoboya Karine aomolobela Fally Ipupa? Kasi yango mona yebisaki yo ke bachaîne ebele bamoluka mpo bazwa base, balobela motu moko na ndenge ya mabe mpo bazwa base. Neti Karine Mokonzi aza motu moko boye, mpo na nga namonaki c'est comme ça, kaka na problème ya motu. Problème motu. Oui, komona bafille wana boye, omoni babilo mosusu, omoni mwasi mosusu, omona oleka na TV, ameli babiloko ya mabe, tout ça. Neti miloko ya Karine, aza fille moko boye, nga mpo na nga namonaki c'est comme ça, kaka na problème motu ya mental, tu comprends? Parce que neti ye alobela neti Fally na ndenge nini ya olobela biso? Chroniqueuse apesa banews afali, banzembo, mikolo to ata bavideo afali. Biso tokaka na posa bato basoutenir biso. Promotion kaka. Non, eh, fa yesela Fally promotion na courant no Fally nango na mapeka. Karine Mokonzi asalela baartiste tout ya Congo promotion. Papa, na courant no Fally alati take king ya bamusicien nyonso ya Congo. Asala nde bamusicien oyo basila, batilapia, baza ebele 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 ebele. So na temps wana te, asala biso promotion na ndenge Vincent bazoboya Karina, baken yo poza d'accord. Oh, mais yo osala biso promotion na ndenge nini? Chroniqueuse. Non, to wana posa na ye te. Aki osala yango tilapia, be kosala yango bamusicien mosusu oyo basilasila wana, asala biso na ndenge. Parce que Fally alobela mama Fally te. Akolobela ngo en fait, akolobela ngo na Wenda akolobela te, a chronique eza na droit. Te, ye akolobela biso te, vi ba mambo sala, ba yana ba yana problème, akana problème mutu. Pour ça ezalaki normal akosala ba mambo wana te. Neti nga ti mokili ekufa na kosala ba mambo wana te. Leader mo bena yebi na nga te, na tala même pas na TV ba nzembo na yoka te, directement na ko malobela kosala ngo te. Tu comprends? Na kosala ngo te moke te. Parce que ye ti asala ngo bongo bon, yana ba yana problème mental. Voilà, donc il faut atika mo ba biloko amelaka po esala. Warrior mosusu de partout baosoutenir na bamessage Karine Mokonzi, biso tosoutenir yo, ozala mpe na Fally, tokoconvaincre makambo tutu ezala. Oyeba fanatique azache mpe bama odembela na nsima comme na biso bawarrior. Oyeba fanatique azache. Bana bafanatique azache. Mokuse moko na film ya Yesu anosenga Yesu, Yesu nakitisa yo, Yesu abengana na ezache ta bouche gaya bafanatike na Yesu bawarrior. Est-ce que bamona ye tema babengaka baso babengaka bakomoni bakoma babengaka bango soki banani yango wana so bama otalaka na Congo tola na bagaulois na bana bawarrior. Oh papa, bawarriors bazala bango mokomoni otangela nga. Gaulois. Oh papa. Na kina lelo toyebi kaka bawarriors. Tobeta tobeta masolo eza important, tu comprends? Tosala émission na biso bien, botanga bakoma boyo bomana émission. Ozo comprendre? Tobela makambo na biso nde tosolola mpo oyambi soldat Fally. Ntango oyambi nga seka na odéfendre leader na nga 100%, tu comprends? Voilà, c'est un peu ça. Donc tobeta masolo na biso par rapport nde ezalaka par rapport. Sikoyo lelo oyo bato babi bapresse tout ya Fally Ipupa babanga Karine Mokonzi. Tobangi na sangisi bango tout, ba Vincent, bademe, banani to mombaya, baobanga Karine parce que Karine lelo so azongi pembe na Fally, akofina bango nyonso. Non. Oyo bakoma soni Karine. Biso nde toboyi na biso ye, toboyi ye parce que fi wana kotale bwana problème ya mutu esili. Bavincent baya bata mayele, bakeni mpe na bata mayele, tu comprends? Bademer bata mayele ntongo nde bango baza wana déjà, baFrank Stemai baza wana, baVincent Toulouse baza wana, bakeni mpe na baza wana. Soki oyebisanga aya osali pabomela biso mouvement, biso tona te wana te avec bacourant na grandeur oyo Fally aza nango. Moto lokwa ya omeki tozala na orchestre na biso te. Baorchestre eza ebele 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 parce que Fally aka hymne national, comprendre? Bakesa bamikena na bamazembe bavita so ake kuna, ça dérange pas. Biso tona batemps wana te, voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est lui, Ilaf Abdul, le soldat de Fally Ipupa Aigle. C'est lui qui contrôle le programme de news de cet artiste Fally Ipupa. Ilaf Abdul Toshitenayo, lelo oyo, à part Fally Ipupa, artiste Missa Biloko, c'est un koyoka goûter, boire ya Robino. Ouais, Robino Mundibu chiffre 9, nzete kangi. Obike nzete ezobeta lobi naki na fête moko bave na nga na ma campagne. Obike batie nzete bona bana mike, bana 2 ans, bana 3 ans baobina yango. Donc coup de chapeau Robino Mondibo chiffre 9. Ozo comprendre? Leader oyo alakisa biso vérité ke ya bamisia mosusu batanga te, parce que bamisia mosusu ozoyemba français, nzembo na français pola. Ozo comprendre? Mais grâce à Robino todécouvrir baleader mosusu bayebaki français te, bakomoloba bamabe. Ozo comprendre? Donc Robin Mundibo, coup de chapeau, napesi ye bambote. Nzete ezobeta bino momona partout ekangi. On se comprend? Voilà, il boit ton pied à la kalaté. C'est pas sorcier. J'espère que na pese ba mbote kalaté pe to ozelango. C'est pas sorcier. On se comprend? Pour la c'est que biso to yoka na biso boya ba tuté. On se comprend que les compteurs ba on faut bandi mara biso pour moi mais à la bien. Robino Mundibu, c'est bon. Non, Robino Mundibu. Aigle lelo oyo tozo yoka ba rumeurs zo circuler depuis Robino Mundibu na Gez Mawete la prochaine Fally Ipupa, fallait ma bango nyo arena bazonga. On dit fallait bien bango makambo ba disque na bango zo tenir le soutenir ezalaki comme auparavant. Koloba ni papa. Oyebisanga, à part Robino na Gez Mawete, po Gez Mawete ocho beta bonio mekangi. Robino Mundibu abeti nzete ekangi. À part bo ndokanga vraiment bien te, ndokanga liboso. Ekanga te nde. Mono toyoka na biso, mais ndete yaki mpena Robino so abwaki mpena eloko tosentir na mekomi mwa ndeti ndeti. Robino utaka na star po Fally so okanga mino ozwi makambo. Fally abendi Robino makambo. Ah, l'empereur 4K, hein? Robino. Non, même pas. Tozobunda gute gute bimaki ah ebeta pena te nzadi. Non, Robino Mundibu, ça va. Yo wana tangi pas des artistes wana tangi nanga sikoyo ba des artistes mosusu bakangama na bamisa mosusu babeta banzembe leka ya bango. Bainosi bi baobeta. Ah, kotangelanga komba ba petit gamin te. Fotangelanga komba ba kinois play ya timba. Yo tangelanga komba ba petit gamin, kotangelanga komba ba petit gamin te. Ntango ya minga sola makambo na nga, ozo comprendre? Kombo ya oyebisaka otanga kombo. Amiral, amiral, omoni nga nde na boye na mutu moko boye so naoleka na TV naoloba, nalinga otanga bato mosusu bakombo te, parce que somo ntango otanga kombo mutu ofula ye neti petit gamin, nga kotanga kombo na ye te na ndenge ya logique. Ozo comprendre? Ye faki na bato na Goma kuna, bato na bango balaka kuna, baloba bamangala etengama basala ba bamambo wana. Mais sauf que ngai nakofanda te nando otanga kombo na ye. C'est un peu ça. Oyo eza important, oyo eza important wana biso ke à part Robino na Gez Mawete, yo otangelanga mise nini oyo azalaka na leader mosusu abeta nzembo koleka bango? Lelo tomoni Goma moto ezopela, volcan, bato baosouffrir, bato baosika difficulté par rapport à kovivre. SOS basali baosoni bato, bato bakoma olobela to mamba me babosani Fally Ipupa kala tikaka da ba bis ba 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 banini okoloba nini mpona eloko moi question tuni nga wana, question yango esekisa nga fort. L'autre fois, confrère no ayamba nga, tosalaki na émission kaka na question tuni nga wana. Bato mpe lelo bamobeta masolo ya Goma. Yo noloba, est ce que Fally depo bando aide bato na Goma, bamise mosusu wana bazalaka wapi? Po Fally bando aide bato na Goma lelo te. Tu peux imaginer, Fally abeta na Goma, bayiba plus de montre 50 000 $. Nayebi lisolo wana. Moto akotela vea na chambre, bayiba bachaînette, bayiba bamontre, tout ça. Fally baseka soutenir bana Goma lelo te. Apesa baambulance. Sikoyo le problème, c'est quoi? Omoni, na Congo, mpo musique eprogresse, bato mosusu bama olinga mpo bazwa succès, bazwa makambo, fo batanga komba Fally, parce que lelo na YouTube, journaliste nyonso mpo alia mbongo, fo adémarre Fally na ndenge mabe. Ekoma na bon, ekoma nango sujet na do Fally. Fally, Fally akomisa YouTube lokola nango loba neti nini. Bato mosusu ata bayaki na nzala mpo azwa makambo, fo atangaka komba Fally na ndenge mwa mabe mpo chaîne etalema. Ok, tobosanaka émission lokola Fally. So toperdre na Congo, musique ya Congo ekufi, po après 10 ans musique ebetaka na poto. Kaka le même Fally wana akende na poto, afungola nzela. Lo mpe baorchestre mosusu esila, bango obeta masolo ya poto, bazalaka wapi depuis kala? Peut-être ngo comparer baconcert, fo talaka basale. Biso ti obeta Bercy, papa, to ti obeta Bercy, talaka. Koffi Olomide mpe azobeta. Papa, talaka, tala, talaka Bercy oyo na cinquième génération, leader mwana abeta yango te. Ah, c'est vrai. Abeta yango te mpe babeta yango te mpo baBercy wana, mpo beta yango, faut ozala na répertoire banzembo mwa bato bakoki mpe basatisfaire bato, basepeli. Ozo comprendre? Parce que ntango obeta basale wana, faut ozala na répertoire mwa ntango okoti na leader, amati na podium, abeti, population esepeli. Ozo comprendre? Parce que baleader mosusu nini bakobetaka jour sale wana, bakobetaka yango quand par rapport ke musique na bango efe kola, babetala musique ya bamiki, fo bakolisa na koloba français, bakolisa koyeba batexte moko bien par rapport à g. So grâce à Fally wana, 10 ans musique ebetaka na poto te, azwa fungola clé, boketu atika pampa, concert ebetami. Ozo comprendre? Mais ce que lelo omona bato mosusu baoloba n'importe quoi si artiste, ok, babosanaka e Fally aza na bambila ya kosangana te. Neti motu lokola nga, nayokaka nao te. Ozo comprendre? Nga bangaka Nzambe na leta. Ozo comprendre? Donc na mutu moko boye, ntango yo démarre Fally na ndenge mabe, mutu lokola nga nakodémarre na bandenge moko boye ya kosangana te. Ozo comprendre? Parce que misele lokola Fally azo mérité, fo azala barespect. Ozo comprendre? Fo barespect moko boye ezalaka. Mais quand même, tomona biso na Congo wa mis, en fait, mutu mosusu mpo makambo esimba bien, faut démarrer Fally na ndenge mabe. Non, eza mabe. Il a fallu chuter dans dernière question. Fally Ipupa featuring avec l'artiste Flavo à tout ça, clip na Kin ou ekamusi bato. Flavo otipena libanda mboka, ye kosala clip na. Kasi mpona kolakisa grandeur artiste, bon, orchestre mosusu boya bafeaturing oyo balisolo wana, orchestre moko belobaka o te, biso obeta featuring te, featuring ya musique ya ba UPI oka lisolo wana. Ah ngai, bamisia mosusu baa barêveur. Donc yo obanda osukema ma featuring nde mikolo kala ozalaka wapi? Kala ezalaka o featuring musique ya barêve, biso obeta featuring, biso obeta rumba, odemba yo, yo bobeta rumba. Bino bosala baje na musique na biso, ta siko grandeur artiste, ta misala kwa Flavio alongwe ti mboka na bango, ayosala featuring na Fally ya yali palango bate. Soki otanganga misali na Kongo, akosala bamambo wana. En fait, omoni biso ya yoko, sona explique clair, omoni na bacourant no fala nango, c'est normal bato bakritikaka biso mpo bazwa makambo. Neti nga nakofana te na TV nando critique nana otanga koma motu te, papa, parce que je vis bien. Oyebi yo masala ngo yaka palo, mona nde nafandaka. Ozo comprendre? Mpona olasaka e Fally to stable, biso tu kobukana te, mpo bato mosusu baotya makeye na baTV okeshe boya mosusu mbete toboka palais. Yo oyebi fale chaleur ya mabe, mais yo oyaka na palais nango, omoni motelema boteleke. Oui, non, moto avivaka bien grâce à moto wana Fally. Ozo comprendre? Alors to tolekaka na TV, fo tozalaka na babilo mosusu ya koloba. Comme exemple, nayebi so kaka parmi bato mosusu oyo bagangaganga na baTV, yamba bango mpe baémission na bapalais na bango, tondima ye tosala no émission na palais nango, omona. Ozo comprendre? Donc mpona kolakisaka biso na couronne na grandeur leader na biso azalaka nango, tokokipaka bato te, fo bato bakipaka biso. Naoleka e Abdul Fally wana, soldat Fally atongi nga makambo siko biso ozwaka. So nga nde nabona kofanda te na kwe momo, namoni motu moko baoleka, natala e te, oyo moto amise boye. Non, naa na ntango wana te, mpo na otala grandeur ya leader oyo aza nango. Donc c'est un peu ça. Koloba to mbanga mpasi, totikala nde bayuma balobaka to biso tona ntango. Merci beaucoup, Ilaf Abdul. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Bah, programme Fally pour Fally pour passer à Paris, bah, programme nani aza ba production, toi qui est ba clip to studio encore pour chuter, ba dédicace na yo to chuter non Ilaf Abdul. Bon, merci, napesi bato tu balanda biso bambote mpo eza na Paris. Yo yebi mwa ba Studio kande ezalaka papa mpo babilo mosusu te kala te ebima. Donc c'est un peu ça. Fally azo kobimisaka kaka, kobimisaka kaka. Actualité ezalaka biso totikaka tan te, totika te nene mpo soki totiki ta musique ya Congo elali. Après 10 ans, musique ebetaka na poto te, bapetiola Banigeria bakoma koloba trop musique ya Congo elalaki. Toloba azwaka une année tabimisa disque te. Mais baactualité eleki ebele te. Eza artiste moko beso afanda s'inspira na makambo ebele ya te. Lokola baleader mosusu afanda bula bayedi ya mana tiborie, mais soki akozala fani baobula beta chabwe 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 chabwe, ozo comprendre? Donc ntango wana ezalaka te. Soki artiste asu na studio azo enregistre. Makambo ezoya te. Eloko mosusu ebima kala te, boyoka mama na bor suka na bor. Bato babimisa plan, bobimisa lisusu, combattre. Totika te nde nini représentant na bango ye wana, équipe nationale na bango ya Congo ye wana. Ama mosusu ezoya. Ama mosusu eya te. Oyebika mikolo petit Fally mpo obetele mo bekangi, otalaki yango. Bela bedashu. Ayemela bedashu. Nakomozwa mpe vi. Omepo na biso mutu nyonso akangama na Fally azwaka vie, papa. Petit aigle. Ateloka bato mosusu okangama na leader mwa boye, oyebani ata te. Très belle clip aussi, mbela. Abimaka bien, papa. So okangami na Fally, ozwi makambo. Donc obukana te cope yango wana. Mutu nyonso akangama na Fally azwama. Mona gesi mao te, takenda na mikili te grâce afalaki mikili. Robino Mundibu mikili, Keni Piana mikili, parce que bajournaliste ebele bagangaka amona ata Turquie te. Nga kuna kenda Dubai, ekuta ata Braza pamba, amona yango te. Pourquoi bafali mpo badédicace na yo, il a fato chite na yo? Ouais, napesa to alinganga mbote na balino na bureau, babureau bata mayele ateloka, babureau moko boye DG libandi aliaka bien te, libumu monene osoko soko, babureau etimba edi badi ata patron. Babi idi badi ta paso boma mouvement baranki na bajournaliste ya kokanga bajournaliste bafali te. Moi vena akamayele ebele yeso amoni journaliste otanga ta obengana badi ata nalela vena. Bazo aboma effectivement. Ebo biso abengana biso te ndeni neti nga de yango epa Fally, ozo comprendre? Po ya tindako tileki bacrédit yango abengana ko te, batindako trop, atindako trop. Te, wana felanga, wana felanga. Connexion kangelanga babala bandali. Te, obi viala asolaka bien moko ya kosala nalela fort, le directeur le plus frais edi badiata. Napesi ye bambote ebele, napesi bave na nga ju ya musée wana. Sikoyo bamasa prese, parce que moto mosusu omona akumisaka leader wana, mais même bamasa président bayebi ye te, même leader ayebi ye te. Parce que nga quand même omona yo oyebi bave na nga bapati na chopo baka na prese, bayebi bamonana babale swag, bayebi. Manusur Sud. Koko Dilaso opérationnel, napesi yo bambote ebele, oza comprendre? Donc mpona olakisa dayeke biso déjà critique ezalaka déjà par rapport au mouvement. Donc c'est grave, bato babi bamisa Fally bazobima te, Fally azokanga. Bamitangelanga na baorchestre to Congo mise na viva bien koleka mbasi bourgeois to bana wana otanga. Babima te nde. Kobima te neti nani? Waleka mission boye, osanti mpenaka mission ya leader. Amiral na bien, la seule orchestre na Congo. Bamise bazobima te. Yokala sola nao te, otunanga kete tikanga sola nao ntangi nanga 2026 nde esili orchestre ne voyage ke poto te. Toloba te, tosolaka non clair, tosola 2020 ti esili, ntangi nanga orchestre neke poto ya monene. Biso tolemba avion, papa. Yokala biso, yokala biso, le seul orchestre na Congo bamisa balemba avion eza bamisa Fally Ipupa. Talaka na ba talaka biso ki aéroport ya Njili wana, bamaître wana bakengela aéroport bamotongo bamisa Fally. Bino mpe bolekisi nzela avion mpe eleka boye, komisi nzela avion lokwa moto boyoke kitambo. Donc nzela, donc nzela avion eleki osakana te. Mamona koloba yango te, le seul bamiso baviva bien eza ya biso. Okaki ti nzela te, riti nzela yo mystique osali bien yango apesi masala nga Jani Pacha raison. Oyebi orchestre wana ekufa, papa, bazanga na bambongo ya transport. Nga mona o, nga mona o, nga azala na orchestre, oyebi te, papa. Omoni nga yo aloba so toloba vérité, bomona yango mabe. Misaka ya orchestre na bango ye monda dévoile bamambo wana, biso te. Riti nzela te, aza na raison, papa. Orchestre wana ekembaka te. Toza nga azalaka na bamisa orchestre wana bakembaka fo mosusu bayaka na palais bazwa babasket, yo oyebi te bakembaka. Nga ntanga kombo na nga, natanga kombo misia ya miso otangela nga wana nga avec couronne leader ofala azalaka. Mais riti nzela, c'est normal wa mutu na nga apesa longo na orchestre wana ozipama, papa, po riti nde na talent te. Orchestre oyo azalaki wana eza orchestre botutu, orchestre wana toza ndenge oprogresse te. Oma te chapa kima na kenda mikili, papa. Chape moto na poto ovive bien, okema ndeni orchestre wana. Soki oza oprogresse te, ata yo journaliste, so ozalaka na orchestre wana, ata moto apa mosomba na vino te. Orchestre mwa modi balakela mabe. Yo mona te, bato baka kuna baka na basante ya bien te, balata ya bien te, basali te, ocomprendre? Orchestre no ovive bien te, ozalaka modi, donc ya la lumière te. Soki epa Fally akalime ntango oyebwaka epa Fally, neti ngai nafandi boye, omonaki na osala émission, badani Chando chinois congolais baolanda nga, bave na nga Willi Mouchen code mondial. Papa, oyo eza Louis Vuitton nouveau modèle, luka ngo na zando so ozonga na tielo mbongo nge nga naka na ba Willi Mouchen, bapatron, ozo comprendre. Donc mpona olakisaki tolekaka na batv, moto mosusu oyebi famille na ye te, oyebi barelation na ye te. Nga grâce à Fally nazwa makambo bien. Tochute na badédicace na yo. Donc oloba trop omoma to trop. Biso tant toleka na batv boye, fotikela biso tant oloba, parce que tota basoldat Fally, biso ta bawarrior, mpo bato mosusu bakanisa lokwa Fally azala balobelaka ye te, acomprendre. Ok, tona batana neti nga nde na nana mamu na nga nasala, à part bamama TV, nana mamu na nga na mosusu nasala, tu comprends. Donc moto mosusu omona akomisa YouTube lokwa cop, ntongo midi fa leka finga moto, ozo comprendre, parce que nga na na temps wana te, tu comprends. Donc c'est kama aigle ba dédicace na to chuter. C'est un peu ça. Donc pendant qu'il de gauche droite te, numéro na nga, bato bana besoin komela nga, +243, Willy Mouchen code mondial, 89 26 51 678. Moi message na WhatsApp esalaka moi bien, napesa dia babiro bambote. Voilà, nake mama Dani Chandu chinois congolais, nakutana so na ye, asolaka bien, oza comprendre. Eliano stylé, Eliano Pharaon stylé, Jeannette Bokechu Sky, masalanga Gédéon Sky, Jeannette Bokechu. Ouais, le partenaire ya ya solaka partenaire Jeannette Sky. Voilà, la pesa bato balingaka biso bambote. Donc on est ensemble kitokos. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. Là, c'était pour vous, il a Fabdoul Aigle, il fallait pour pas sonner l'artiste, il fallait pour pas, il était trop propos tenu dans cette émission, ça n'engage que mon invité. Voilà, mesdames et messieurs, si vous aimez cette émission, on dit merci à Guy Solo qui était derrière la caméra, merci aussi à vous, elle, les profs qui contrôlent la machine. Merci à tous mes partenaires, mesdames et messieurs, qui me suivent de partout. Là, je vois Ronsa Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis Boston. Pour clore, Odilo Mampouya boutique, exemple à croisement Gambela Opala Kotika wana mon boutique Odilo Mampouya, exemple à suivre, oza mix homme, mix dame. Donc on se retrouve à la prochainement pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. C'était moi, votre humble serviteur, Amiral Chamala, le king de la presse. Au revoir. Epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwena mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga.